Bonjour mes chers compatriotes, les téléspectateurs, Balandi, Obazolanda, la voix de Kiv, la voix de sans voix, chaîne Nabino, et puis ça cabine toujours, Basango, Yozole, Ganakatia, Estiamboka, Azonakatia, au plateau de Mitumba, au plateau du territoire de Fizouvira et Mwenga, voilà Minembwe, Eza Kotewana, Kalingi, Minembwe, Eza Plasuana, Bozomona Kuna, et puis Mikenge pe eza à côté awa esika bozomona lelo tokutani tozana kati tozana kati opération kimbunga feka du ya Congo tomoni bana mboka les forces patriotes forces oyo ya autodéfense oyo likité contre agression étrangère et mauvaise gouvernance bazo sala opération kimbunga feka du ya Congo observance ya opération tokutuna ye kombo ou bien mokonzi tokutuna ye question moko tomi bale po na koyeba nini ezo likana kati ya opération kimbunga feka du ya Congo. Mbote mokonzi. Mbote. Mokonzi, toebi bobandi opération, population koki kozala na besoin ya koyeba kombo opération et puis pourquoi bozo sala opération o yoza pona nini? Ok. Kombo opération o yoza opération kimbunga fie kadu yo Congo. Banani bato salango? Bato bazo salango. Bana mboka ba yubazana susi ya mboka na bango. Deba simbi manduki pona kubinga na munguna oya koti oya zoga akrese bana mboka na mabele ya mboka yango bazui kanda po babenga na bango bimisa bango ke na mboka na bango na Rwanda sikoyo tomoni bozo lobiki bozo beta munguna po ake na mboka na ye ya Rwanda lobi bozalaki bitumbezaki makasi le lope bitumbeza makasi bo continue toujours est-ce que kiko bisa peuple congolais pe na batu nyoso na mukili bo simbi deja mboka nini na mboka nini? Ok. Toko yebisa bana mboka boye bazala na maîtrise tozali awa pona kolobela bango lobi tobundaki na mboko yo ngoma tokangi yango après tolandi mikarati après kamombo me toyebisa bana mboka bazala alezi bala motema dugu dugu te er moko makanika kosala nini likambuza te biso tokobeta makanika kobanda tobandaki lobi na lelo topesi bango 5 jours tozobe ngana makanika awa kwa kitana mboka na bango. Ok, moko nzipona mutuna mususu tolandi makanika lobi na baradio ke bino bobomaki basi vile esko kiko ebisa biso nini pona eloko wana biso ngai ulokola ngai komanda operasyo kimbunga na kwebisa bino boyo awa peple awa izate civil awa na mboko azate basi vile wazana mikenge na monisko amususu wa kitaki bazana Uvira, amususu wa Baraka Fizi. Awa civila zate tozaka ka biso ba mayimai na bango kuna bangomino. Bazana barundi, barwande, ba ugande ne batondi awa. Donc za coalition na ba force na ba force armée étrangère bango pe za wana ba burundi na ba rwande bozana confirmation wana. Ezali parce que l'hôpital bouma ke bango tokanga ke bango okanga ke koza la kambelo mon olika ke filme ye ke oui mo konzo ko kiko pesa biso message ya suka o ya bino ba mai bo message nini botindi na gouvernement po et people na communauté internationale na peuple congolais pe message nini bozana ngo message tozana ngo to pesi na gouvernement basala makasi parce que biso to bandaki ko kanisa ke gouvernement ko bengana nani makani kana mboka na biso parce que aza munguna me totali gouvernement ezo sala eloko moko te yango biso moko to simba ke manduku soko bakolanda balanda biso na sima baya to sali sana to bengana mungu munguna. Ok bande ko balandi bana mboka ba oyo bozolanda biso bomoni force autodéfense mai bango oyo bazobunda na makanika bazobunda na ba force ba groupe armé étrangère oyo ezo na kati ya est ya mboka. Tulingi toye bisabino peke no na kati esika tozali awa toza pembeni na kamombo esika makanika na ba troupe étrangère mosusu ba proclamaki la république de kamombo ba yaki pe ba ministre na bato mosusu tosepeli mingi bolanda toujours ba mission na biso oyo zoya numero na biso ya WhatsApp eza plus 243 85 88 08 330 email na biso za la voix de Kivu 45 arrobas gmail.com merci.